Omoni nga ntango na bando tambola na bomwana, ntango namonaki deja ke mwa makambo ebele eza na baeglise, na bando kondima su bisambeli nyonso te. Navandi na ndako, me baninga bando bengaka so baye: "Ah, yo oza la pasteur." Ebando opesa nga kanda, obengaka pasteur boni? Oyebi te mwa makambo mingi ezalaka na bakombo wana. Mpe kosambela, on dirait natika, parce que mwa baaventure ezali. Mpe naye komona na mosala yango eye na bando teke. Après, tala, classe nango ezotambola te, mbongo famille eza na za famille très pauvre, hein. Na bando kokemba même na baétude yango, ya fois babengani bino na classe, bokende luka mbongo. Omoni, ntango na bando ozala na mokili na ba 1970, 1980, nauta aéroport ya Njili ti grand marché makolo. Calcule trajet na aéroport ya Njili ti zandu makolo. Mpe eloko nake koteka na zandu, nazwi 26 makuta, 26 makuta, me mbongo natie na poche. Nalobi: "A mikolo oyo, sanza oyo, naza nanga à l'aise." Nakomi nabanda kende koteka mwa biloko ya kose débrouiller mpona lia. Ya fois 2 jours kuna tobanda osala na bebe entretien, tobanda osala 2 jours, 3 jours bona biloko ya kolia te. Na se débrouiller mwa biloko, nazalaka menuisier. Nake koteka na grand marché, nazwi 26 makuta. Bo so batie, kenda asala bameuble, même oyo nga nakosala yango. Mpe bomoni mpe poche, nasepeli, nakomi gang nde balobaka na bajeune. Me na baluka boye, citoyen bapièce na zando, citoyen bapièce. Ah, ere wana naoza nango, baotala bapièce te. Mbongo na maboko, na poche, babimisi oyo biloko. Bato mosusu toyebi te, bafaux na bavrai bazalaka kuna. Me likambo nini? Ale, mbongo nyonso oza nango, yaka nango. Mais mes frères, batie maboko, babendi nyonso, basimi makuta nyonso. Ngai nakanisi na ye na nzala, nazwi mbongo na ngai, azonga na mbongo, poche bien bombe, baboto nyonso. Nayebisi bango: "Bandeko, nauti na aéroport ya Njili na Kanseta. Siko bino bozwi nyonso, naye makolo na nzala. Siko boboto nyonso, bolingi nazonga nkoko na nzala? Bokolongola nga ta ndambo te?" "Oui, oza na raison." Bazwi de batikala na 24. En tout cas, ntango navandaka bote, nakoli bo so na balobi na kende zando, namona on dirait batindaka na